il faut basta la cabine boye vraiment. Parce que ici, depuis beaucoup de réseaux sociaux, vous respectez ma micolote, vous respectez ma vie à batute. Ah, maman comme tu y es à Zotamboula. Donc, ah, on a qui Msala. Là aussi, ça a 19h30. Hein? Ba mama o ba boti bana ba bokoli bana bazana bino boleka ba na ba yaya bozo banga bango lisute parce que botie ba moi ba poudre botie bangola nelongi botie ba tili suivez-moi je suis libre nelongi bozo respecter sous batute basala bino bongo après tango botumola ka batu boyeba te ko tika mwana batu bino kana mwana batu mais ye tanga tumulaka batu bino boyeba te ke batu wana tumulaka bango baza pe bana batu pe bana misu baza bana batu bana misu baza bana banyama vraiment ngana ke musala mais fashion boulot mais fashion boulot toza na ba âge ekoli metala tozo sala bino bozana ba possibilité bozana ba âge amike mais bolingi ko sala makamba bien te bolingi ba via batu bolingi ko finga batu bolingi kaka ko kosela batu makambu mais na ebité vraiment so bo profiter na ba âge na bino te eza mawa trop même si comme une influenceuse mais ezate oya ko dénigrer ka batu omona batu penza batu bakomi pamba yonde muto komi elombe. Ah non. On a vraiment ça mawa trop. Vraiment mawa trop. Donc voilà. Ngana ye musala. Donc c'est comme ça. Bino boza na bo jeunesse, bolinga ko salela bo jeunesse na binote. Bolinga ka ko lukela batu ba problème, koko sela batu. Soki ezui bino Soki ezui bino ba ye ko seka bino. Biso finga kate que soit ko finga ezate to yande ko loba bino botika ko dénigrer ka ba via batu c'est ça le problème. Posala bien. Ciao.